Oyebi, nayebisalaki bino video moko, nayebisaki bino ke pai oyo tokomi eza esu pai ya kolelaka lelaka te. Comprendre, Fatshi alukaki azala président, aza esu na besoin kolelaka lelaka te. Il faut travailler, il faut vraiment alakisa motu esala ngoma ndenge oyebi ndenge bamindele basala biso te. Bamindele bafanda, balobaki tokosala ndenge nini, faut tokende kozwa richesse na Afrique. Eza facile te. Boya na mboka bato moko bokangi bango mpe bobandi kotortire bango, boyibaka bango biloko, comprendre, e bazochange bastratégie. Donc biso mpe tochange bastratégie. Nasalaki video moko na moi, nalobaki UDPS eza kaka kolela na kolela, kosakize na bato, kofinga bato, kolobelaka bato. Tala makambo Gili Gili ake kosala mpona Kamerhe. Quand même respect mpe faut ezala. Soki respect eza te, eza malamu te na mboka. Mais Gili bakokanga ye te mpo aza moto ya UDPS, malgré batieli ye mandat d'arrêt. Ministre ya justice azolukela ye, akozala kaka na couverture, bakotika ye. Imagine ke so ezala ye moto mosusu, oma nde aire oyo aza na cachot nde aire oyo. Ocomprendre, babiloko wana ezoboma mboka. Okoma yango tokoloba kaka batribalisme. Okoma eza tribal. Gili aza na ye mongala, mais tribalisme na ndenge ya parti, mpo aza na parti ya président. Mais baacte azosala ou bien baaction azosala eza malamu te. Okoma komanke neti Kamerhe respect ndenge wana eza bien te. De l'autre côté mpe, soki totali mpe Kamerhe, Kamerhe mpe aza lokola mwa caméléon. Tozocomprendre mpe ye te, tozoyeba mpe position na ye te. Est ce que aza na biso ou bien aza na biso te? Ere moko badiscours na ye ezokende vraiment genre omona make, ah, moto aza ni contre Congo bien comment. Mais chacun aza na carnet na ye. Politique eza tellement compliqué. Mutu na mutu aza na carnet na ye, mutu na mutu abombi oyo aye joker, azoyeba te nani yango na kolia. Ah, po Kamerhe ndenge aza na carte na ye ya suki ezali akoma président de la République un jour. Alors kokoma président de la République un jour eza na batrike ebele, po oyebi ke ndenge eza wana, soki kaka Fatshi lelo motunga, Kamerhe azwi position. Okopa nde Fatshi mpe azobanga mpe yango wana, mpo so botali Fatshi, nayoki Fatshi mawa lelo. Ah, natali président na biso, président akondi, akondi vraiment ko. So otali ye lelo, azalaki na réunion na bapaster mosusu mpe ya biso, toyokaka te, balobaka toujours les mêmes erreurs produit les mêmes effets. Mais Fatshi azocomprendre te ke mboka oyo ya biso ekomi boye epai tokomi lelo, ekomi mpo eza boye mpona bapaster, bato ya baeglise, baensemble wana tout. Il faut bobengana bango. Na bamboka mosusu ezalaka te likambo bobengisi bapaster baya kopesa baidées, baye na bazoya kopesa baidées kaka ya mabe. Botie bango na CENI, tala makambo bakobimisela biso. Nanga boyoki déjà Fatshi mo, oyoki masolo oyo balobi na mpona Nanga, ndenge Nanga azalaka, ndenge nini babimisaka Nanga. C'est-à-dire Nanga abima na mankiona, okomona abima na mankiona. Na bamboka ya babien, neti na bamboka na baÉtats-Unis, ya bapaster wana nyonso bakokanga bango, basambisi bango, bake cachot. Mais na Kongo nana kokanga bango mpe bozoyoka bazoloba ke bato moko batiaki mutu moko na mafia mpe botiki yango, eza lokola normal. Ale lelo lisusu Fatshi ake koyamba lisusu bango kaka, bozongisa lisusu même likambo, mpo bango bakosenga nini? Bakosenga dialogue, bakobengisa boye. Kosenga dialogue eza kobengisa ba M23 baya, eloko oyo bato bazwa koboya ti. C'est ça. Donc tokokenda kaka na même histoire e moko yango. Bato bazwa komona ke, ah, so toke na dialogue ou bien Fatshi azoluka badialogue na bato, mpo badialogue wana, ntango bokoluka M23 kozala, soki M23 ezali, tozongi na même carte, même carte ya Kabila, même carte ya Kabila. C'est-à-dire Fatshi mpe akoba, bon, mandat na ngai esili to esilaki te, faut tobandela oyo ya sika. Donc Fatshi azodemere kaka, akotikala kaka na pouvoir. Or Fatshi akomi déjà na mikolo, faut Fatshi akende mpo moto mosusu aya. Donc politique, en tout cas, faut tozala, bozala prudent quoi, po sinon te baje ezosalama na politique eza un peu drôle. Makambo mosusu tozolinga koloba yango te, mais tokolobaka yango kaka avec le temps. Botika biso, tokoloba yango kaka, po makambo mosusu ezobileka na politique ezosala neti eza baje moko boye bazobeta biso. Donc yo moko ozomona, mais ah, pourquoi bazosala boye? Neti bayokanaki na bango. Donc ah, Et so ofandi omoni otali vraiment na obendi vraiment caméra mosika mpona oza na confiance na bango te. Ngoma nangi naloba nini? Nangi naloba ke c'est comme si Fatshi akotikala na pouvoir pour longtemps. Toza awa mpo so guerre edemere Fatshi moya longo eza te, tokosala élection ndenge nini akozala wana. Donc bo totimba ngoma totimba, donc carte eza mystique mbo, donc faut congolais nyonso atelema na moto atelema na ndenge na ye. Bon, oyebi nini, na osisa émission te mpo nazangisa kobetela bino lisolo oyo nayebisaki bino na émission passé oyo elekaki précédente. Nalobaka ta mosusu 2 jours passé, nalobaka na lisolo ya PEPFAR. PEPFAR ezali organisation oyo George Bush asalaki mpona koaidaka, eza baassociation moko eaidaka baassociation ya côté sanitaire, epesaka bakisi ya sida, banini. E Trump, ntango ayebi Trump azoluka azala na mbongo mpo alobi Amérique d'abord, alors Trump akati bambongo wana. Bandeko baza na basida, okomprendre, il faut bozala très prudent, surtout les Congolais oyo bozwaka baaide wana. Bozala très prudent, boyeba ndenge nini na kos'organiser mpo bokozwa lisusu kisi te, bopanza mpe maladi epai ya bato te. Okoma mpo bino ere moko bobunga komona bokoki bopanzi maladi epai ya bato ale biso toujours kokufa. Bozala fidèle. Eloko mosusu tolingi toloba, tosenga na gouvernement congolais, en tout cas c'est le moment yango oyo ya kose se mettre debout. C'est le moment yango oyo botya mbongo na botya mbongo vraiment na armée, mpo oyebi ke na minute oyo tozwi sango ke kote mosusu ya Congo, mbongo ya Uganda eza koliama na kati ya Congo. Mbongo ya Congo kuta ezalaka te. Video yango wana, botala video, tomona ye na suka après émission. Tokos. Bandeko na ngai, omoni mbongo nde eza boye, eza nayebi te so boyebi yango. Pardon, zoom yango nano, zoom yango bamona yango bien. Moni mbongo nde eza boye, eza shele oyo eza 50 000 shele, oyo mpe 50 000 shele, oyo 10 000, oyo 10 000, 10 000 shele, 10 000 shele, 10 000. Sikoyo boyebi toza na Congo, toza na kati ya Congo. Masolo na oyebisa bino oyo, toza na Congo, toza na mboka moko na province ya Ituri, Aru, eza na frontière entre Uganda na nini, Soudan. Sikoyo eloko na okamwa na mboka oyo eza Congo, soki oza na mbongo oyo te, okosomba eloko te. Donc franc congolais awa esalaka te, mais eza na Congo, mais eza mbongo ya baugandais. Mais franc congolais awa na Congo na biso, na place oyo toza oyo na frontière na Aruara, esalaka te. Mais soki ozwi franc congolais, okatisi neti na ngambo kuna ya bavoisin na Uganda, okosomba nango ata lipa te, bakoboya. Donc esuki kaka wana. Mais na Congo biso, franc congolais esalaka te, tokóma kosalela shele oyo oomona oyo. Est ce que vraiment bino moko eza normal? Omona liro na omona makambo ekendele, makambo ekendele ti babotola biso mboko mpo mboka ekomi nango ya bashele. Kata video. Ata ngomba ya mikakatano etelemi, ata somo ezwi maloba, tokoleka.